Miami seko mabili kole la butumo inavinanga oya monte manania kuyoka comment ku fela se na moko et pourtant bon monanga mon bimba ameti kanate pelona yo nanya kujulu bana tina nanga pupasio yu likiminge nanya kujuka talika monanga ponga yu yu nazuwa kimya tawita loba ki uta akuta matia kola Ala Ala, tu peux changer de chanson. Nini na pesa na yote Pauni na ngaya motu ya deyo Yo kangula ngana monya moyo Moini satana Sayito ningana motema Pomoni nga okata batu yibili Talana sangi malubako talisa Esengo nasile loyo Yo komo na kamite mabato Mona esengo amote mananga Merci Alain Merci Alain Merci Coach Michael Oh Natika ke kuke nangai polele oh basa la kinyoso obakotisa pomoi nangai na molili kasi molimo ha Elikana motema loyembo ya sika na monoko nanga molimo azongisi elikana motema loyembo ya sika na monoko nanga Yawe oza pole nangai nako bangelo kote o elo kote Yawe oza ye mwindo nangai nako bangelo kote e Hello, kote. Oh, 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 oh. Yeah. Hallelujah. So kinkola longisi, molimo ala kisi. Ba projet na molele polele oh, oh, oh. Juste un peu de répit et leur équipe est remplie ba projet ya molili ha ba yena ba stratégie ya stikaye Bayena bilombea ya sikae Bamokisi baplana bango Balengeli makambo na bango Ngana tatuli Yawe yoza
pole nanga na kobangelo kote o eloko e Anna papa merci beaucoup merci papa Je vous prie d'applaudir, s'il vous plaît, Alain Paloukou. Yesu, dis-moi peine à yembe la yo. Et mon iselie me mina ilelo na bongo. Bazoua qui est moi nana pade ilini na Yesu. Azala qui me kaya lisa. Kolio ya Biblia Me banda koke la mabe sama ki na babo minya ma Afongo la ki mongongo pe asala ki nansina ya mokano nanzambe Taba oya bonane bonane oh, oh, eh. Yo uwe naganyango namongongo makasi onakokite naganyango mokiliboyoka makambo namoni na miso Nangamwane Makamonkolo Asale linga Nyongo ya bolingo Nyongo ya bolingo E matina mote ma bolingo Nyongo ya bolingo Bona Yesu oyo Nakamu inakumya wandenge nini penza Oh salaka munenge nini penza penza Bobi misanga moroni mabituma na bundite ya ya Bona mona guliati na mabili na mokona soka mwae Bitumbo ele kakinga na makasi na ngamokore Na makasi nzutu ngai moto mokuse na sala nene ninyango Sokoti kingo koyoka basangoya ya mabe
Lokola mwana nyoso ya moke ata pasi ata esengo suka suka sena vanda na loboko ya tata nanga bisika mayo balembi bakotele makali susu bipayo wapi nazwaka makasi na loboko ya tata Naloboko ya tata nanga Naloboko ya tata Naloboko ya tata nanga Naloboko ya tata nanga Esikaba oyo babwakama yeye Bakozwa kape mwati na wo Bipayi wapi nazwa kama kasi Na loboko ya tata qu'on applaudit très fort. Et bon voyez toi celle du son relou. Ton copain ça y a ici. Azwa kembo pelo kumu. Merci. Alléluia. Boko tuna nanganini. Esale tena koma konsale na Yesu Masia. Salaman tuna tunani sameye na kena kana. Seulement tout n'est tout n'a mis Ça m'aide à que la gamme
Christo, la lege ini mame. Na yo pe kino lege tengo mesia pesin, na dosi seko zonza. Na tiki nyoso. Na hai na tiki nyoso. Mokile salama boye Bona nini Zambe mokile tonna na bakadina Motona kolinga kolinga Ngaite vrema Dale langa liko Nasali nanga eloko te Nere sali maso Bona sepeli sabato ya mokili Mokili Kasi bango balingi Pascal Mitonga. Je vois l'ambassadrice Rosny qui ne sait même pas se rasseoir. Est-ce qu'on peut applaudir pour aider l'ambassadrice Rosny à se rasseoir, s'il vous plaît? Ambassadrice Aboi Kovanda. Tellement émue, tellement emportée, tellement surprise. Merci, ambassadrice. Alors, il faut dire que c'est une soirée qui a commencé par le duo. Et les talents nous ont montré comment est-ce que, de manière exceptionnelle, ils pouvaient le faire ce soir. Pasteur Laude, que dire de cette prestation qui a mis tout le monde, qui a satisfait tout le monde, disons-le. Maman Grâce, déjà, de la manière dont ils sont habillés, ils sont en symbiose. Okay. Et je pense que c'est la meilleure prestation de la soirée, honnêtement. Et pour moi, ça ne m'étonnerait pas du tout
de voir les deux jeunes gens au-delà de la compétition. Déjà dans la compétition, ça ne m'étonnerait pas de les voir au sommet, mais au-delà de la compétition, ça ne m'étonnerait pas que dans leur carrière, dans leur destinée, qu'ils aillent le plus loin possible. On sent une telle cohésion.